Kureranamo. Allô, bonjour, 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 bonjour. Ici c'est votre deuxième maman, maman Eliane. Tunali binoka masolo ya biloko ya kolia, la providence alimentaire à Kinshasa. Nazosala mbela, nazobelela na bino bandeko na ngai mpo ete mama Elia Nitu na la providence alimentaire nazosala oyo tolobi livraison à domicile. Soki oza na famille na mboka Congo, kohésite te obenga mama Eliane, okomande biloko na yo, okozwa yango à temps et à heure, okozwa biloko na yo vraiment. Donc yango naza kobelela na bino nyonso baye bolingaka mama Helene Nitu, biloko yango oyo bokomposele mama mwa panier na ye ya petit déjeuner. Bosokipe na baparent ntango baza na bomoi, bosokipe na babokilo ntango baza na bomoi, eza vraiment important. Hey! Niongo ya libumu eleki niongo ya kolata. E nabeleli bino, nabeleli bino, boya ebele ebele, livraison na bino à domicile à temps et à heure avec maman Elia Nitu, la providence alimentaire à Kinshasa. Soki otindi mbongo na ye epai ya mama Helene Nitu, mama biloko na yo kokóma malamu na esengo nyonso mpe na kimia. Soki otindi mbongo epai aleki ya mwasi, akokenda asombi yango kabelo. Ntango akosomba kabelo, akosi mama na linzanza miliki ya moke, nzoka yo otindaki mbongo ya linzanza miliki ya monene. Yango wana mama Nito aza wana mpo na balivraison na bino. Bomitungisa te, bomitungisa te, bobengo be mama Eliane Nito akosala bino livraison à domicile sans problème. Voilà, ntango yango ya kokipe baboti ntango baza na bomoi. Soki baboti baza na bomoi, ntango ya kokipe bango yango oyo e, mpo soki baza lisusu te, ato dépense combien, bakomona lisusu te. Bandeko, c'est le moment ya kosokipe na baboti, très important mpona kosokipe na baboti. Otindi be mbongo epa mama Helene Nitu, alors yo kozwa livraison na yo na kimia sans problème. Voilà, nyonso ezali, nyonso ezali. Tinda mbongo, tinda mbongo, tinda mbongo, tinda mbongo. Mama Helene takende kolivre baboti esika ya bazali, akende kolivre babokilo esika bazali. E bongo mpe baninga yo otika na Congo, soki osombeli bango mayonnaise, ekosala nini? Ose eloko te. Sombela mpe bandeko oyo otika na Congo, osombela bango mayonnaise, ozwano kaka mapamboli. Soki osombi carton ya soso to mpe carton ya ngombe, kobosana te, somba mpe tomate, sombela mama tomate mpo akoka kotya na kati ya sauce. Boyebi bamama balingaka basauce boloke. Sombeli mama tomate na ye, akoka kolamba biloko na ye ezala boloke, mama lia kitoko, limwa mama esepela. Kozangisa mafuta te, mpo ntango osombi carton ya soso, kobosa te ke mama aza na posa ya mafuta mpo alambela soso oyo yo osombi. Soki omoni ke 1 litre ekoki te mpo na mama, soki 1 litre eza moke mpo na mama, osombeli mama 5 litre to mpe osombeli 10 litre, nyonso ezali. Bino mo boyebi la providence alonga nzala. Ah, bato bakritike bazalaka bazalaka mapeka solo, bazalaka mapeka solo. Yango nalakisi bino, bino moko boyebi yango, toza nango na mboka na biso. Sombela baleki ya basi, sombela baleki ya mibali, ata mpe mama sombela ye. Longola moninga sola mapeka, longola moninga sola mapeka. Ye kokritike ye te, kasi sombela ye mwa deyo awa. Soki osombeli mwa deyo, akokoma solo kitoko, akolumba solo kitoko, sola mapeka ekosala nini? Ekosila. Comme ça moyo okritike ye ekozala te. Kokritike moninga te, kasi sombela ye mwa ntunga mputu po akoma na solo ya kitoko, alumba solo ya bana poto e. Savon mpe ezali, kobosana baninga te mpona savon basukolela bilamba. Savon ezali mpona kosukola bilamba.